Bonjour, bonjour, mbote, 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 mbote mingi na bino nyonso tu bai oyo bolinga mama Elia Nitu, napesi bino mbote mingi ba ebo na bino mavimpi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na nga, est-ce que boza malamu? Ngai ba bino mama Elia Nitu, ça va? Kimia ezali, Nzambe ya mawa aza kobatela. Mongongo eza na mwa ntongo ya Nzambe azobatela. Nasololi na nte depuis nalamuki. Bino mpe kotela bino ndenge, est-ce que boza bien? Nga mama Eliane, ça va, kimia ezali, Nzambe azobatela, tolamuki malamu. Bino mpe bandeko na ngai, bokomela ngai na bacommentaire nde bomesana kokoma. Ngai mpe nayebake bayeba ngai, balingaka ngai baza malamu. Ekosala ngai kaka esengo mingi koyeba ke bandeko na ngai oyo balingaka ngai baza bien, esalaka kaka malamu. Merci beaucoup na bino nyonso tu ba oyo bosepelaka na chaîne oyo ya Eliane Nitu TV. Boyebi ke biso ana Eliane Nitu TV tosalaka mambo ya kitoko, makambo ya malonga. Soki tokoti na masolo ya bamama, masolo ya bamama ya malonga, biso awa tosalaka vraiment makambo moko ya bien. Ezala biso bamama, ezala ba jeune fille na biso, ezala ba jeune garçon, en tout cas bango nyonso balingaka mama Nitu. Nayebisi bino ba jeune fille na nga babengaka nga na ndenge ya kosakana te, même ba jeune garçon. Sikoyo mikolo okobenga yango ekoti mpe na bapapa. Me nakoyebisana na ndeko yo moto ozotala nga, soki eza mbala no ya liboso kuta na chaîne oyo ya Eliane Nitu TV, nakosenga na osabone, osabone na Eliane Nitu TV. Kobosana te oactive cloche ya notification pour que ozwaka bavideo ya sika soki ekoti na kati ya chaîne, oyebake mama Eliane Nitu apublie video mosusu ya sika. Lobi nasalaki video moko, nalakisi bajeune na biso, nalobi botala ndenge sikoyo classe ezongi. Ba jeune bazaka, je suis fatigué, moi je ne peux pas, j'ai pas fait à manger. Bakamati ka balambi ka bapate moko ya pembe, batieli bana, azwi mwa likolo ya soso, atie likolo ya bapate, ce qui fait que bazoliesa vraiment bana malamu te, omona bana bazolia bien te bandeko. Na yango wana nalakisaki ba jeune na ngai ndenge nini okoki koalléger mosala na yo na kati ya cuisine. Comment okoki koalléger mosala na kati ya cuisine? Bomoni ngai, comment okoki koalléger mosala na yo na kati ya cuisine? Nasunaka mwa mokeke ndenge naza boye, natie mwa masque na ngai na elongi mpona koboboyebi poso te, fo tobongisaka kaka poso ndenge ezalaka. Natie mwa masque na ngai na elongi wana, natie na mpo bomona ngaki, bomoni nga bato bosaka mama nini, toomona o te, tosepela so toomona siko bosepela so bomona nga modele nde bomonela nga boye, bosepela nango. Atie masque boye, bosepela na modele. Mama nini atie masque na ye, Nazalaka nde boye nga babino mama Elia neti mama nini atie ma masque na ye. So asisi ma masque na nga, nasukoli yango, nabongisi elongi na nga bien, napakoli yango mafuta. Soki obolandaka lisolo, natie kaka boye mpona bato mama niti omoni yo te, ngai yo mama nitu, hein? Voilà, bapapa mingi balandaka mama Elia Nitu. Nayebisa bino, bapapa mingi bapesaka masolo epai ya mama Elia Nitu, bazobenga, bazosala baréclamation. Bamama, bozalaka na esengo, bosepela ntango mama Nito azwela bino makambo oyo bapapa bazwi biso mibali baza koyebisa ye. Boyebi ke bandako mingi eza na badialogue te, bandako mingi ezanga badialogue. Bandeko na nga, kosolola pasi mpo mwasi aswa na mobali na ye eza pasi, mpo mobali aswa na mwasi na eza pasi. Lokola baémission ekóma boye, bato mosusu bakomi koya kozwa dialogue kaka kaka na banzela ya baémission, kaka nde baza kozwa dialogue na nzela kaka ya émission. Nde azoyebake likambo osali biso mama Nitu, lokola mwasi na nga atalaka nga, lokola mwasi na nga ataka mama Elia Nitu, akosala nini? Akoyoka yango. Naye koyebisa bino bamama, eza na papa ayebisi nga mpo na likambo ya sauce. Nde nayebisaki bino nasana likambo ya sauce avant ke nasote. Papa mo ayebisi ngai, mama Elia Nitu, nasepeli makasi ndenge olakisa ata kosala sauce. Négligence eza na bamama mosusu, balambelaka kaka bana bapate ya pembe, abwaki kaka no tobengi macaroni, atieli kaka bwana wana, azwi kaka ketchup atie. Mama, ndenge okóma kolakisa boye biloko olakisaka mama Elia Nitu, esalaka bien, oyokaka bien ndenge nalakisaki sauce. Abi natielaki ye nga bitala nde mama Eliane asali sauce. Salaka ata sauce boye soki oza fatigue comme ça, ntango okoya, ntango okolamba bapate na yo, ozwi sauce oyo, otieli bana likolo, balia. Olie bopesaka bana ketchup, ketchup, sauce wana eza kaka légume ti, eza kaka poivron, eza kaka matungulu, eza kaka tomate, eza kaka ensemble ya balégume. Soki osala yango kitoko boye, mwa kibe na kati, otieli bana likolo ya loso, otieli bana likolo ya bapate, bana bakolia kitoko koleka kopesa bana kaka loso ya kokauka, loso kaka ya pembe. Bandeko, papa oyo abengi réclamation na ye lelo eza nini? Alobi, mama Nitu, mwasi na ngai, ndako mpo na koaérer ndako eza likambo. Mama, nakokende mosala, nakowuta mosala, nazongi ndako, ndako eza kaka ya kokangama, ndako eza kaka ya kokangama. Mama alingi koaérer ndako te. Na yango, bandeko na nga, Ndenge nayebisa bino boye, il faut koaere ndako bamama. Neti nga boye, ntongo etani te, bomoi nga na masque te, toa ntongo ti. Voilà, ngai ndako bomoni nafongoli, eza ya kofonga. Bomoni bino motane, motuka eleki, nafongoli ndako, fenêtre yango oyo. Ah, ah. Nafungoli ndako, ndako eza ya kofongama mpona kosala nini? Kolekisa mopepe. Alobi mama, ndako ezalaka ya kokangama, okende mosala, okozonga mosala, ndako kaka ekangama. Mama alingi koaere ndako te. Oba ah, yo mpe ah, tikaka bafenetre yango ndenge wana te. Bamama, eza bien te. Ntango mwa moi ebimi boye, fungola bafenetre. Ndenge nafungoli boye, talanga, nabongisi ndako ta, napangusi ndako nde eza boye. Napangusi ndako ta, nde napanzi bakiti, parce que napangusi ndako, natiki ndako polele, mopepe libanda esani ekɔta na ndako. Ndako yango oyo moni yanga kutu boyebi na bino yango ndenge ezalaka. Ndako na ngai yango wana, mopepe ya libanda esala nini? Ekɔta na kati ya ndako. Faut koaérer ndako, mopepe ya libanda ekɔta na kati ya ndako, ekosala bien, ebimisa mwa molunge, ebimisa mwa bambungi, soki banini, mwa molunge esala nini? Ebima. Eza vraiment important, bamama, mopepe ya libanda. Mama oyo alingaka koaérer ndako te, bamama bolingi koaérer ndako te, eza bien te. Tala na mobali aza kobenga mpo alobake: "Mama Nitu, mwasi na ngai alingi koaérer ndako te. Oke mosala, otiki ndako ya kokangama, ti okozonga kuti kaka kokangama libanda yango oyo, Ti okozonga okutika ndako eza ya nini? Ya kokangama, ezokɔta mopepe te." Mama, kotisa mopepe na ndako, kotisa mopepe na ndako mama, eza bien. Kotisa mopepe mama, kotisa mopepe na ndako mama. Faut koaérer ndako mama. Mama, il faut koaérer ndako, eza malamu te kotika kaka ndako eza kokangama, kaka ndako ekangama, ndako ekangama, solo nyonso to ekotaki ya butu, solo te, eza bien te. Bamama na nga, boaéraka bandako, bamama. Toza kaka koapprendre biso nyonso, toza kaka kosalisana. Ntango bapapa baza koloba boye, ntango papa aza koloba, mama, eza mpona bolamu na yo moko. Botika kozalaka na kanda. Soki mobali alobi no likambo, ozosilika, eza bien te. Bamama, bamama, nayebisa bino likambo, nayebisa bino likambo oyo nazwa koloba bino ke papa oyo, mwasi na ye alingaka koaérer ndako te. Fungola bafenêtre, alingaka te. Afungolika mwa seconde, akangi seconde, okanga, moi eza libanda. Vraiment, botala mokili oyo Nzambe apesi biso, ndenge moi eza libanda boye. Omoni te mopepe oyo, mwa moi oyo, ntango ofungoli ndako, otiki ndako polele, ntango otiki ndako polele boye, mopepe nyonso esani ezokɔta na kati ya ndako, mwa moto wana ezokɔta na kati ya ndako, esala nini? Ezosala bien, ezosala malamu. Bamama, bofungola ndako. Papa oyo ayebisi nga boye: "Mama Eliani tu." Bamama, ere moko ko bango moko bakanisaka soki akomi déjà na ndako ya libala, akoti ndako ya libala, kazwi nyonso. Bazobosana ke mwa badéfauts ya mike mike esaka nini? Etindaka mpe bapapa ere moko bakende osakana. Papa oyo alobi: "Mama Eliani tu, okoki obima, okende noka kosakana pamba, ozonga ndako, mais place yango okei, eyambeli nango, ndenge bakoyamba yo, ndenge makambo bakosala yo kuna, ekomi kotinda neti ozonga lisusu, ozonga lisusu, ozonga." "Mama Nitu, mpona koaérer kaka ndako ya pamba lokola mwasi na ngai, koaérer kaka ndako, fenêtre kaka ya kokangama, ndako kaka ya kokangama, ndako kaka ya kokangama, ndako kaka ya kokangama." Mama akendaki, alobi ndenge ezalaka kaka, mwa mokolo mosusu na mobali te, mama, na mobali nabimi, nake mwa quelque part, kokende mwa quelque part wana, mama, nakenda quelque part kaka kote ba, bocomprendre kaka, ake kaka kote ya mwa chéri mo quelque part. Abi: "Mama Eliani Nitu, nayebisi yo, chéri wana epai nakendaka, mama, otali mwasi ndenge atandi mbeto, obi mbeto moto alalelaka yango te. Tala mwasi ndenge atandi mbeto. Mama Nitu, natali sikoyo mbeto mwasi atandi, nabendi sikoyo film mbeto yanga na ndako, nabi non, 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 te. Basi bazali, basi bazali. Otali salon ya mwasi, balobi te ke ndako eza na biloko ya cher te. Ndako esengaka biloko ya cher te, ndako esengaka kaka propreté kaka. Esengaka te kao biloko te, biloko ya cher yango moto esengaka propreté te. Ndako esengaka ezala propre. Pangusa ndako na yo, ezala bien, point barre. Bongisa mwa kiti na yo, osala arrangement bien, c'est tout. Bongisa kiti na yo, osala mwa arrangement na yo, c'est tout. Ndako ya kitoko eza te oyo faut eza na biloko ya cher. Ce n'est pas ça, biloko ya cher te yango moto esalaka ndako. Ayi: "Mama Nitu, nayebisi yo, mama, otali ndako ya mwasi wana, mama Nitu, mbeto wana nde moto alalelaka te. Ngai yangana na panzi ya ngai, na panzi bakiti nyonso ngai na panzi, fungoli ndako, naza nanga koaérer ape, moyibi aza te aya kokota na ndako ayiba. Aya koyiba, aoyiba nini? Aomema kiti wana kilo, akende yango ndenge nini? Pangusi ndako na ngai, nafungoli, natiki polele." Abi: "Mama Nitu, soki otali drap wana, ndenge mwasi atandi mbeto, obi wow. Mama, nalala na mbeto, Nayoka solo kitoko. Kaka ba conseil yo opesaka wana, olobaka ke soki otandi mbetu, zwa mwa parfum, tia mwa mutu na oreiller, oyoka papa ayokaka solo nzoto ne. Mama, soki oyebi makambo olobaka, nayebi te soki basi balandaka yo, nayebi te baninga no bamama soki bayokaka makambo oyo olobaka. Nayokaki yo, mama Nito, olobi ke ozwi mwa parfum na otie na mwa baoreiller mpo solo ya nzoto na yo ezala wana, soki papa ye ayoka solo ya nzoto na yo kaka na drap. Mama, nayebisi yo, epai wana nakendaki, mama Eliane Nitu, solo ya drap kitoko ya ndenge wana. Mama Nitu, nayebisi yo, okoboya bongo kolamba, kotia biloko na mesa. Azobenga na tendresse: "Yaka kolia te, yaka kolia te, yaka tolia, nasali mesa, yaka tolia." Bandeko, nakoyebisa bino eloko moko, faut bocomprendre. Bomoni baninga na biso oyo basi oyo azaki nanu babali ete aza mobali na ndako te, aza ye moko, avandaka ye moko, bazwaka basoin ya ndako na bango na ndenge akosakana te. Babongisaka bachambre na bango na ndenge akosakana te, babongisaka basalon na bango. Oyebi pourquoi basala yango? Parce que oyebi ke soki mobali moko aye, aye kokɔta awa, asala nini? Atikala. Mpo mwasi so aza deja na ndako na ye, eke mobali aye kokɔta na ndako, akolinga mobali asala nini? Atikala wana. Yango bomonaka ntina basalaka yango ndenge wana. E bamama, mpo soki mobali aye, mobali atikala wana, akende lisusu te, atikala. So botie tembe, bokeka na babiloko ya baTikTok, bokomona bacélibataire nde batutaka tolo. Bacélibataire baotuta tolo, bazoloba: "E biso nde toza bo, tobongisama. Bamariés, bolakisa bandako na bino ndenge bobongisaka. Biso mpe bacélibataire tolakisa bino." Bozoyoka? Bamariés, bolakisa bandako na bino, tomona yango. Biso mpe bacélibataire. Bokende na TikTok, bokozwa mayele kuna, bokondima te. Bazotuna bino: "Bino bobongisa bandako bino?" Sikoyo soki otali bafille célibataire yango, otali bango baza propre, otali bango bandako propre, otali chambre kitoko propre, otali cuisine, makambo mpo bango balakisaka nyonso ezaki mpona kopesa mayele bamama. Bamama e, mpona kopesa mayele, Bazosala défi na bafemme mariée. Baba, bafemme mariée, basi ya mabala, bolakisa bandako na bino, totala, bolakisa bachambre na bino. Sikoyo mobali nyonso to alingaka place eza na solo kitoko. Bandeko, mobali nyonso alingaka place eza na solo kitoko, mpo biso basi, oso obali, oza no mwasi ya libala, okokende wapi wana? Place okende te, mpo oso obali. Mais mobali ya libala aza kaka na place akoki kokende, mpo aza mobali, akoluka mwa place moko akende bwaka mwa mai na ye quelque part. Ata alingi lokola akufa, mais akokende kaka quelque part. Nakoyebisa bino, nayela bino lisolo moko, bokoyoka yango tout à l'heure. Tokosola yango, boyoka lisolo, lisolo ya somo. Nayebisi bino, bokoyoka lisolo moko ya somo, eh? Biso basi, kozalaka na kati ya ndako, ovandi kaka na ndako, mo oyeba makambo elekaka libanda eza te. Mwasi ya ndako ayebaka makambo oyo elekaka libanda te. Mwasi ya ndako ayebaka te na libanda kuna makambo nini elekaka. Mais mobali abimaka, azokende de gauche à droite. Mobali nde ayebaka makambo oyo elekaka libanda. Mwasi ya ndako ayebaka te, mais mobali ayebaka. Ayebi ke soki nakepa mantsanga, ndako ya mantsanga abongisa yango boye, elambeli ya mantsanga eza boye. So nakepa mantiona, epa ya mantiona abongisa ndako boye, elambeli ya mantiona eza boye. Soki nazongeli epai ya mwasi na nga Gertrude, alambaka boye, abongisaka boye. Ya bomonaka eloko etindaka nini? Mibali mosusu basaka nini? Bazokende libanda. Soki akuti bamama badéfauts mike mike oyo mama olingi kobongisa te, akende kozwaka yango wapi? Libanda. Ere mosusu ezaka mpona plaisir, aza place moko eza bien aéré, azozwa mo mopepa kitoko, Mopepa kitoko, ndako eza na mopepa kitoko. Bamama, toluka kobongisa. Nayebisa bino toujours ke émission ya Préparons pour le mariage ezalaka mpona kobebisa te, mais ezalaka mpona kobongisa. Nasalaka émission oyo mpona kobebisa te, nasalaka yango nde mpona kobongisa. Bamama, ezalaka mpona kobebisa te, ezalaka mpona kobongisa. Soki otali émission, moni osepeli nango, kamata, partage na bandeko mosusu bayoka mpe. On apprend tous les jours. Moto akoki na sa moi oyo aza te, moto akokaka aza te. Biso nyonso toapprenaka. Moto akoki na sa moi aza te. On apprend tous les jours. Preuve en ke na église, bomonaki pasteur motei monene maza mpe koinviter ye bapasteur mosusu ya libanda. Mona pasteur ainviter pasteur moko mpe ya libanda, aya kosala nini? Aya koteya bino. Ainviter mpe pasteur moko bo évangéliste, aya kosala nini? Aya koteya bino. Parce que moto ayebaka nyonso tu azalaka te. On apprend tous les jours, bandeko na ngai, Eza mpona bolamu na biso moko bamama, eza mpona bolamu na biso moko bamama. Ngai nazwaka awa mpenza coup de fil, jeune fille abengi, azoyebi biso mpenza ke: "Ah, mama Nito, ngai na apprendre kaka kolamba kaka na Préparons pour le mariage, na faire abonner mpe baninga na nga. Mama na ngai atikala kolakisa nga nde balambaka te." Yoka, abike mama atikala kolakisa nde balambaka te. Bozomona bamama, Baémission oyo eza koaider makasi. Tala yango na liso kitoko, kotala yango na liso ya kanda te, kotala yango na liso ya zuwa te, kotala yango na liso motema likundu te. Mpo Mama Eliane Nitu asala émission boye, aosala émission mpona kobebisa te, kasi mpona kosala nini? Mpona kosunga, surtout bajeune. Banasalaka yango mingimingi mpona bajeune na ngai, mpo ntango nakenda kotala statistique ya YouTube, bajeune na ngai baza ebele makasi. YouTube alakisaka nyonso bato baotala bino. Statistique na nga, bajeune baza ebele koleka bino, bakoleka bakoleka bamangudi. So mpe na bimangudi bo bosiliki. Mangudi elakisi mama mobimba. Biso na nyonso toza bamama mibimba, toza bamangudi wana. Biso bakonde tolobaka bo bamangudi, bien que bomama lelo tolinga yango lisusu te. O tolinga soki bomama te, kibomama toboya na biso, kibomama toboya, kiboyaya. Mais toza na biso bamangudi. Tolinga tolinga te, toza bamangudi. Ata tozobatama nsima perruque, towana toza bamangudi. Ata tobatama na nsima maquillage, toza bamangudi. Ata tobatami na nsima ya talon, toza bamangudi. Ata tobatami na nsima ya nini nyonso, toza kaka bamangudi. Tolinga tolinga te, nous sommes des mangudi. Wana bato akanda basiliki, etalinga te. Moni bino nde bosiliki, nga sikoyo naseki na ngai. Bato akanda basiliki, bosika bino, bosilika na bino, etalinga te. Bato akanda basiliki, bino so bato akanda bosiliki, mais nga sikoyo naseki na ngai, nasiliki te, ngai naseki na ngai. Nous sommes des mangudi. Tolinga tolinga te, kimangudi yango moi te. Tala, natie nini? Masque mpo na kosala nini? Kobongisa elongi te, mpo toza banani? Toza bamangudi. Voilà, mpo na lelo tosuki wana. Mpo na lelo tosuki wana. Kaka nde nalobaka na bino, en tout cas, en tout cas, nayebisi bino, bamama, boaérer bandako oyo. Maloba euti epai ya bapapa. En tout cas, mama, sala effort yo, mpo oyebiki nzoto ezwaka mwa mafuta, mwa mafuta ezozwa mwa mafuta, mwa mafuta mpe eza na mwa solo nango, mwa solo nango mpe ya mwa mabe. Mama, topekisi mafuta te, toza bamangudi, tobongisa mafuta kaka mpona kobongisa loposo. Mais faut koaérer ndako, kotika ndako eleka mopepe malamu. Bamama, oyebi so bamakambo ezouta epai ya bapapa boye, faut kotenaka compte nango, kozwaka yango mpenza, kotiaka na moto ya mibali nde boye. Bosepela kutu mibali yango nde baobenga bo bapesa barapport, c'est très bien. Ozobaki, ah, mobali mo abengaka kuna epa Mama Eliane, toyebisaka ye boye. Ah, mobali mo abengaka kuna, alobaka boye. Eh, tikanga mpe koto nasala nini? Nabongisa. Tozwaka mateya mpo na nini? Mpo na kobongisa yango nde ntina tokenda koyoka mateya na bandako ya Nzambe. Ezaka, ah, mona ozalaka na kanda mo makasi na motema, ntango olingi osambela, balobi avant kosambela, libérer, libérer nano bato okanga na motema, bato otya na prison motema na yo, libérer bango. Ntango koyoka bomona motu mo ozalaka nde na kati na motema, ozalaka nde na kanda, osali nini? Olibérer ye. Ntango kolibérer, osambeli, wana nde losambo no Nzambe asala nini? Nzambe ayoki. Bible bina biso: l'humilité précède la gloire. Oyo aza na matoi ya koyoka, ayoka. Oyo aza na motema kondima, andima. Babela mwana wa muntu wa mufa wa teleja. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusakumuna. Nzambe anibenishane bana betu. Bons bisous, bonne journée, bye bye.